sa puissance. Tu vas démontrer sa puissance, lève ta main. Bona boling, bona gaïté. Bona boling. Christian prend le mec. Alléluia, gloire à Jésus. Bien aimé, moté bisagnon sur vos alliés tout à l'heure. Moment où yo, tous alliés qui viennent à quatre qui a prié en abisso il y a 12 heures. Tous alliés qui viennent pour commissa, nous sommes en abisso, na tolo na lelo. Alléluia. Alléluia, gloire à Dieu. Alléluia. Le Père, merci, nous amène à l'eau là. Pour pas mon icône, mon sang, tout y a Israël là. Pour pas mon lieu, parce que vous allez malam. Pour pas mon lieu, parce que vous allez qui t'offre, parce que la moussa qui bana, il y a un abattu. Banda, ton nom, collège, massia. Le premier moment qui toque au haut de l'île, le premier moment qui toque au haut de l'île, le premier moment qui toque au haut de l'île, le premier moment qui toque au haut de l'île, le merci pour être au bateau, bateau, sur la carte de la planète Terre, en Zambé, la Momoy. Merci pour la contrôle, pour la sécurité. Merci pour la Lipamoli, la Baïbansu, au Pamoli, Katukati, la Mkolona, l'Elo. Yao, en Zambé, la Lola, tous les Kokoumisa, bien aimé, aux Ali Kokene Kokoumisa, en Zambé, Missika, aux Ali Kokene Kotona, en Zambé, Oyo, pour la bien fait, Naye, aux Ali Kopamola, en Zambé, voilà parce que Azali Tel. Malamu, Ozali Kopamo Lanzambe, Wana Paske, Yende, Azali Nanyon, Soponatina Nayoz, Ozali Kotonaye, Yamoto Zali Kokene Kotomo, la toujours Mimomo, la Bisson, la Katia, la Biscayon, Sotozali, Ozali Kokene Kokomisaye, Kopé Sanzambe, la Bisson, merci, Kole Francia. Namaka monyoso ozali na kati na bomo na biso tozali kokende kotonda yo nzambe na bomoi yawe kole sunasia pendant ce moment natali na kati na makomi esanfu pe nazali komona nazali komona lolenge kani ba oyo bazali ya yo ba oyo ozali ya kibango namoni David ndenge azali kotelema mpona ko adore yo nzambe na bomoi kina na kokende kobina koti Gagnon, Salomiette, Azali, Pamba, Seigneur Dieu de gloire, Nalini, Edeli, Soussou, Zambé, la Momoy, Nakadia, profondeur de profondeur, ou adoré, yo, et de mon libre, Nanaï, Pesa, et adoré, yo, et de mon libre, mon lèvre, Nyons, Oezali, Kakat, Nanaï, et adoré, yo, Seigneur Dieu de gloire, parce que Nazali, œuvre, Oyo, au bâtir, yo, mon co, Nazali, Nazalaki, projet katikati na maboko na yo nazalaki projet katikati na ma pensée na yo tu m'as porté na katikati na ma pensée na yo au sepelaki Seigneur Dieu des armées était ngai otonga ngai no lenga nazali ko apparaître Seigneur mais au sepelaki olobaki ete omonaki ete tango osali ngai na nous c'est ça qui toque au pénal la capitale Seigneur Yahweh Nazali Kokulisa yo na ton après-midi soyez à l'élo Kolo va être ensemble merci pour la oyo Nazala qui n'a accès à côté à Koyeba na komi Koyeba ensemble na momoy oyo na kokaki komona te na bandi komona en kole esmasia ozali kofongo la ensemble na momoy Yahweh ensemble na bikamwa ozali kolakisa lolenge temple lolenge temple Ezali détruit et connaissent ma sia. Yahweh Nzambe na bomoi, oyo ezali ko interpeller ba oyo yo Nzambe na likamwa, na oyo ezali Nzambe, la reconstruction ya temple ekolesu masia, eke tango ozali kolobela langage ya temple Nzambe na bomoi, ozali kolobela langage ya corps, ya esprit, parce que notre corps il est le temple, oyo ezali temple, oyo yo ozalaki, enfin que o résider na katia.
la temple aux agranios. Éternel est Dieu des armées. Merci parce que nous sommes de la Bicamo. Il y a quelques jours, tu as montré qu'il y a eu beaucoup de sang qui coulait encore. Au niveau du Congo, Seigneur Dieu des armées. Yahweh Nzambe la Bomoy. Vous allez confirmer ma loi na yo na kati na ba vision na kati na ba Seigneur Dieu de gloire aliko kumisa yo parce que na étape oyo aliko kumisa yo pour na oyo aliko la kisa pour na oyo aliko lo na aliko yo ka nzambe la bikamo peta mo aliko yo ka na moni ya ngope ku salema aliki ete Seigneur Dieu ali au contrôle na yeke te bâton ya mokili mobimba ezali na kati on peut s'y avoir pour chef et suprême de l'Église, éternel Dieu des armées. Pour la nuit, la tombe, la commissaire, pour la nuit, la tombe, la tombe, pour la nuit, la tombe, la pomme, la tombe, la tombe, Zambé, la bombe, Missika, Nyon, Sobal, la batoba, Zali, Zali, la Katia, Moussala, Panda, Mouma, Seigneur Dieu des armées, Zali, qu'on fortifie, Zali, qu'on pèse, la bombe, la casse, Zambé, la bombe. Alléluia. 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 La parole de Dieu déclare, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, prie et cherche ma face, je l'exaucerai du haut des cieux, je pardonnerai leurs iniquités, bien-aimé dans le Seigneur. Nous nous approchons d'un Dieu saint, ô Azalimo Santo, que le côté de la beauté de la yo, que le côté de l'examen de la yo, que le côté de la yo, Azalimo Tambola, que le côté de la bien-aimé, autrefois tu n'avais rien, autrefois tu n'avais rien, bien-aimé dans le Seigneur. Ok, comme il dit ça, il y a tant d'autres qui ont été ensemble et la biseau. Alléluia, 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 Jésus. Seigneur Dieu, Mani oyo akoki koloa ete asumukite. Seigneur Dieu de gloire, soki mutu nase yango alobi ete asumukite, oyo azali koporte kor oyo, Yahweh Nzambe na bomoi. C'est-à-dire que ezali yo nde tozali kosala ete ozali menteur. Nayebi ete Nzambe, nazali bakobela kosenga pardon. Ya masumu, ya peuple na ngai Nzambe na bomoi, ya bana oyo opesaki ngai biologiquement pe spirituellement Nzambe na bikamwa,
bisika nyonso bango bazali nkolo yesu masiya na mabota na bango na bana ya bana na bango nzambe na bango bisika nyonso nkolo yesu masiya yawe nzambe baoyo bazwaki ngolu ya kozala kopartage manto spirituele yawe nzambe na ngai nkolo yesu masiya yawe nzambe baoyo bazwaki manto spirituele konte epai na ngai nkolo yesu masiya oyo opesaki azali kokende kobondela kosenga misericorde na yo likolo ya bomoi na bango likolo ya bana na bango likolo ya basi to ya mibali na bango yawe nzambe ya bomoi nali kokende kosenga misericorde na yo yawe nzambe tala mboka kongo yawe nzambe ya bomoi nayebi ete abomination etoli na kati ya mboka yawe namoni ete basiance okinte ezali installe namoni ete bafranc-maçon ba ekanka yawe nzambe ya bomoi nayebi ete bamaison nyonso se installe na kati ya mboka oyo opesaki oyo okufelaki Jésus nazali kosenga nzambe ya bomoi naye kolela lisu liboso na yo mpona kokende kosenga mawa na yo mpona ke kokende kolela epai na yo nzambe koyete yokela liso mawa nzambe ya bomoi katikati na bainikite ekolo yesu masiya na batransgresio kolo yesu masiya yawe nzambe ya likamwa tozali kosala tozali na nyonso makambo nyonso kasi eloko ezali komarshe ezali te seigneur dieu des armées un grand nombre bazali kolela un grand nombre bazali kosela mante me naye kolela liboso na yo totamboli malamu te kombo etamboli malamu te bakonzi ya kombo batamboli malamu te moto na moto na kati ya ndako na ye atongi bahotel na ye ya protection ya elevation bakomisi mboka nyonso ezali makilana makila ezali kotanda nazali kosenga pardon nzambe ya bomoi nazali kosenga misericorde na yo ete nzambe ya bomoi tozali na kati na mboka na biso na bikeko tozali na makambo oyo ezali abominable liboso na yo totosi liloba na yo te nzambe ya bomoi mpe tozali kolobela ete nzambe ozali komona biso te na kati na belize na biso nzambe ya bomoi baidole toli makambo ya ndenge na ndenge toli aleluya. Alleluia, alleluia, na Yesu Isaye, ozali mokonzi, zambe na nguya. Ya, alleluia, alleluia, na Yesu alleluia, zana alleluia, ozana. Hosanna, alleluia, Hosanna, alleluia, Hosanna, alleluia, Hosanna, alleluia, Hosanna, alleluia, Hosanna, alleluia, Hosanna, alleluia. L'Éternel Dieu des armées, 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 Jésus, toi es collé là, l'imposition d'ailleurs, ton ali collé à collé là. Toko kite Jésus tala makambo ezali kotambola te toyebi ete tosumukaki liboso na yo ete kongo esumukaki liboso na yo ete tonga ya kongo esumukaki liboso tozali kosumuka totiki sanctuaire na yo nzambe ya bomoi totiki sanctuaire na yo totiki peuple na yo nzambe toselanse na kati ya bapolitike nzambe ya likamwa totiki mateya totiki koteya ya croix tokosi ba enseignement ya lolenge na lolenge na kati ya etonga na yo yawe toprofane sanctuaire na yo tozali kosenga na kati na telemi mpo ete nazali kosenga pardon mpo na peche ya peuple na yo mpo na peche ya basali na yo oyo nyonso bazali deroute nzambe ya likamwa oyo biso nyonso totiki yo nzambe tokei koluka misolo tokei koluka ba leadership ya succès
cahier quoi nous comme un bien matériel. Nous t'avons abandonné, éternel Dieu des armées. Nous avons abandonné ta parole, ô Jésus. Nous t'avons abandonné, Seigneur. Tu nous as dit, revenez à moi et je reviendrai à vous. Éternel Dieu des armées, ton nom qui appelle Naïo Yahweh. Église la mission de commission l'église à la Odyssée. Et si quand on s'allie, n'a orgueil, le même nom se reconnaît aux angles au côté. Et si comme l'église à l'X, nous sommes allés l'X, aux angles au côté de ton coquille. Nous sommes allés à la pauvre. Nous sommes allés à la pamba. Y'a pas de la ligne au côté de la scène. Et de mon limon, à la liste de la place était. Na kati ya sanctuaire na yo, ton profané sanctuaire na yo, Seigneur. Bien nous ali conquérir le gobonde là. On conseille la mon ensemble, na o etali Congo, na o etali église ya Congo, na o etali basali ensemble. Yo yo yebaka, il y a des années passées, o yebaki la zala qui va tuer ma bonne li. Baba na ikotango la nakotanga nzambe. Eke lelo. Yo moko ebe te tozali suna nzela nzambe te. Tozali kokele kobonde la. Ozali kokele kole la. Soke eglise telemi. Namboka nyonso. Mandako nyonso. Soki bo nzambe telemi. Makabo nyonso telemi. Dere mozali kokele kosenda. Misericorde. Mawa nzambe, likole ya basali nzambe, oyo peut-être okritikaka, ozali kokele kosenga mawa nzambe, na ngai mutu ezali kokritike, na oyo ye asali biso nyonso, tozali kokele kolepa ya nzambe, tozali kokele kobondela, continue kobondela. Seigneur Dieu des armées, Jésus, ozali kosenga kolela. Kolela toujours, Nicolo, na ville, oh, na y a vani, zame la bikamwa. Via bole, na moka, oh, na vani, zame la bikamwa. Na paye Irlande, zame. Ba abomination, yon se zali kosele, ma boutou na moi. Na katre kwe, zame la bikamwa. Oh, to zali kosal. Oh, na zali kosal. Seigneur Dieu des armées, na seri mawana yo. Nazali kosenga, miséricorde de yo. Yahweh Nzambe, et ton talabiso, na kanda na yo te, parce que makila na yo se kitaki, pour la tuer na yango. Mais nazali kosenga et ton Nzambe, o talabiso na kati ya mawa, au travers ya sang, ya Jésus Christ, o asili sa kanda na yo, o asili sa kanda na yo, makila ya botuya. Yahweh Nzambe na yo la, na sengi mawa na yo Nzambe, Nikolo ya mboka ya go uwe kone esmasiya, ete ba abomination nyonso,
hôtel qui érigé dans quatre villes à Golwe. Et si quand un sacrifice est fait, ça va cancer dans mon boy. Golwe, Zali, Ayo, et Zali, Pank, Mabele, Oyo, Sala, Kinzabe, la Likamo. Kasi na kati na mouma, Oyo, Azali, Kokele, Kobele, là. Poète, Zabe, la mon boy. Nyon, so, Zali, Molili. Nyon, so, Zali, Kobele, Bissama. Et de Molili, Koti. Et na kati na Molili, Ago. Et Koti, Kino, na kati na Matoma. Et Koti, Sika, Nyon, so, Zabe. To, Zali, Kobele, là. Et de son qui pole na yo te encore sur Messia. Ton commande à l'issue sur le je viens à toi. Et Zali Kankayo. Mon ton qui colombe la mission à quatre situations. Au coq qui colombe la bolide, pour la cocotte, il s'appelle Kati Kati, dans la bambou cagnonso. Yahoo est ton seigne Imanayo. Ton Zali Kosen Amanayo. L'icône de Banagnonso. Oh, la bonne ta vie à quatre à Gorée. Peba oyo ba botami ba yakini na kati ya mboka oyo nzambe la likamo ete na kati ya ba hotel oyo nzambe ki presente balobaki ete bana nyonso ba botami awa to kase limite na bango aleluya nzambe la lola gani ikolo ete limite nyonso ba kasaki. Limite nyonso po na bana nyonso ba botama ao. Ba cérémonie nyonso salama na ba maternité. En complicité le monde ya ténèbre. Po na bana nyonso ba botama ao. Nyonso oyo eroboma deja. E kangama na monde ya ténèbre. Na chaque hôpital na kati ya mboka ya Irlande. E sika ba docteur ba représentant ya monde ya ténèbre. Oyo ba kontrolaka ba étoile ya bana na bato. Tango bana bazali kobotama, batongi hôtel, balobete bana oyo, tozwi bango, bana oyo, tokangi motolu na bango, bana oyo, torekipere une partie ya makila na bango, na katikati ya ba maternité, na katikati ya hôpitaux, yao ezambe ya likamo, bazali kokende kobelela yo. Ete mawana yo zambe, kotika te, ete munguna, azala, akamba bana na yo, ba oyo osala kile imaji na yo, nazali kobele la selma misericord, tozongi na kati, tolete totambo ni malamu te, soki tolete totambo ni malamu, tokokeko se retune na kaya mabone lite, maombi oyo ezali po ete, Totamo li malamu te, Seigneur Dieu des armées, moko na moko, azali malamu te contre son projet, Yahweh, moto na moto, azali na agenda caché, mais azali caché na biso bato, mais azali caché pe na yo te nzam. Na eko senga pardon nzam, oyo eyo makana kati ya molili, oyo esale makana kati ya molili, Oh, deux personnes à Salaka, Seigneur Yo Munaka, ni ton coq qui colle yo, parce que Yon se zali polé les moussons à yo. Oh, zali polé, oh, zali nyonso, zambé la biso. Aïe, oh, zambé, Nicolé, Obi, oh, zambé. Ozanzambe, mabele lobi, ozanzambe. Ozali dine nzambe na ngai, nakati ya molimo, Seigneur, nakati ya profonde. Ozali dine, Seigneur, ya ko recevoir un véritable adoration contre la kati ya molimo na ngai. Nakati ya makamisi na ngai, Seigneur, Dieu des armées. Ozali dine, Seigneur. Alors. Alléluia. Tel est que tu es digne. Alléluia. Tu es digne.
Messie-Fils que tu es digne, tu y es digne. La terre dit que tu es digne. Alléluia. Le service que tu es digne, tu es digne. À terre risque, tu es digne. Aux ensembles. Aux ensembles. Exposé à niveau de la sorcellerie, à magie blanc, rouge, oh Zambé, la licam, la zalico, c'est maman, la yo, Zambé, la bombe. Je prie à l'éternel, colombé, colombé, la. Pour ma iniquité, Zambé, la bombe, oh, et détruit ma famille, et détruit ma valeur, la mission, Zambé, la licam, toutes les valeurs sont détruites, éternel, Dieu des armées, la zalico, c'est la été, Zambé, maman, la yo, Zambé, la licam, maman, la yo, Jésus, et tes quotas, la vie sur quotas, la vie sur avec dureté, oh le mieux est aux actes, on nous casse ma caca, mon ton nom, qu'on s'amène à mon nom, on nous cabane, l'union, Nathan, on est mis à tel maquis, David, à tel maquis, tant la serviteur, à tel maquis, pas à Nicolas, à Nicolas, à Israël, les âmes, à l'icabre, au balaki, au balaki, t'es suivi, dès que tu as eu à. Tu as eu à cœur, il n'y a que 6 milliers, il n'y a que les hommes, Seigneur Dieu des armées, il n'y a que le camoufle, Seigneur, dans ta bonne assiette, il n'y a que tes pères à comprendre tes solutions, les alicats caillots, Seigneur, ne nous abandonne pas. Il y a les armées, la vie qu'à moi, qu'on abandonne, lui souhaiter, qu'on abandonne, R2C, qu'on vote, les armées, la bonne mort, la vie qu'on sait, la mort, les armées, la vie qu'à moi, la vie. Afrique, mon bimba, Zambé, la bombe, aux alliés communs, la molini, la planète, terre, mon bimba,
ozali komona molili parce que ba hotel ezali érigé sika na bisika bato bazali kosalela yo lisusu te nzambe na bomo tokosani yo créateur na biso tokosani source na biso topesi yo mokomo nzambe ya likama toali kosepelisa makanisi na biso toali kosepelisa basi na biso toali kosepelisa kwa adore mibali na biso tozali koadore bapasteur na biso Tu es digne, Jésus, tu es digne d'être adoré, tu es digne, tu es digne d'être adoré, tu es digne, Jésus, tu es digne d'être adoré, tu es digne, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, Jésus, tu es digne d'être adoré, tu es digne. Hallelujah, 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 Hallelujah,
Alléluia, Hosanna. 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 Seigneur, vous êtes désarmé, la Zalie Coréa, Palé, la Sino, Moshe, la Kitina, Moshe, Nialo. Yahweh, Zalé, la Coréa, Tango, Kéte, Volé, Smachia, la Coyo, Kaito, Nité, la Ekolela.
Nicola Machani na yo Zambia ya Likamo. Kwele tunashia, alali kosena mara yo. Alali kosena, etu yo kena bisoma ya Zambia ya Bomo. Etu yo kena bisoma ya kwele tunashia. Kwele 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 Ora che te sogna e ne fai la io, ora che te sogna e ne fai la io, io che ti canai te ne sambe a mamma, a eto mi guanca in sambe, a tacca su la sera voi ma con compagni da i te foro, e a un sambe a mamma, a tango in un francese un sambe a mamma, tra chi lo sogno il son sambe, a sera voi a testa ma a un sambe, a sera ma a un sambe a mi sambo, e la ricostella a pastora sambe a mamma, un sambe a mamma, e a un sambe a mi dole, Oh, yes, Masia, la dani cosena, pardon, fresh Masia, la cosita en Zambia, la bohoy, el cosar a la edis, toquina, copera, cosina, la, el celar de ahí, hoy es la yace, amor, ya le sale la picamo, hoy es la lipo, muy mala, de la nave, cosar a la imoco, la cosar a la imoco, se fue, Masia, la cosar a la imoco, hoy es mi gay, Zambia, la bohoy, hoy es mi gay, fresh Masia, hoy es mi, pastor, nuestra comunidad, en Zambia, Ore Dani, e tutti i nostri accordi da io, con la fine della gara, hai le cose che la fate, attaccano le dei cosi da un bongo, cazzi di zambe, ore la chiesa con questa tira e invitazio, ore se, zoe da mua, e te vene da mua, la zombi da io, zambe, la zaki con se, la cazzi a parte da io, la zaki con se, la cazzi a mano con la io, la zaki con se, la cazzi a O fine di Zambai, o patrie di Zambai, la zombie sa che fai da io, la zani quella sa che fai da io, la quella le fai non sono su su te, Yahweh. La zani quella le fai da io, Zambai. La zani quella banna quella io pesa chi con mi zero. Banna non so che lo reciclo pesa chi da mi zero. Perché mi lingua di Zambia io, mi si fa banna quella io non so la zani con sangue. Non solo la voce da lì portare ai cubi sta che testa fa loro tutti solo il sangue al parole come al nato di tutta che la tazza va dei loro più non solo la sala la paura con chi con Giacomo con te e io con Giacomo con io ieri giusto e dopo non potevo comandare la tazza fa loro Mone che dottor c'è come mi sei solo la da lì portare la cultura la nascita se potevo mi sei di cose e io di cuore la da voce io ho risalto la voce Non sai che la è tu vede, se lei è solo se ne è io, e se la sta con la caccia, che è tu vada, io non sanno la mia voce. E se la mia voce sono la radice della caccia, bocca e erro, e se la caccia è tua, e tu la giù. E se la mia voce è lì, e se noi del sangue la diciamo, lei del sangue la diciamo, se qui del sangue la diciamo, ma mai non so per la sinagoga, ma tanti non sono il sangue la mia voce. La zani kokele kochika ma una kati ma mapoko na yo zambe na bomoy Senyor mpele zambe te okende Koli bisa mabunda ato njit na bango zambe na bomoy E pandai te mwana zambe la zani kokele kochika papale soyo na jena mama eve Ba olo zambe na mikango ba njimati na kati Na bomo na bango zambe kona pochita hundi yo Oh, sarà che ho fome, e si dice, come le ore sarà elevè, si dice, ho rivista la punta, la bangone, sarà della ricamo, e tu le ore che la misericordia, e la ore che sta in colore, la bangone, la bangone. Yahweh Zambe amore mi pone da vite suona Zambe la ricamo la zanchi onzio Zambe la bomoy la caccia resurrezione Zambe con le smalatia ete Yahweh Zambo limpita ma punta la ere Zambe pastor Zizou eto limpita ma bo Zambe la pagina ma bo pastor Alfa Zambe la ricamo Yahweh Zambe evangelista in Zanzore Zambe la ricamo ete Bosco Tarcia Zambe la ricamo Yahweh Zambe la ricostegna e te un mao a la ere Zambe con la bomba e la bango eto
Ariko sena mama yo ni kona
yawana seni na yo, ete conforme à verset oyo. Et aussi la prière na biso, requête na biso, et la liko si la, na prière na biso, ya minuit, à partir de minuit, to koti na deuxième requête, au Seigneur Abongisaki. Et, tango to zali koti kabino, pendant moment o nyons, bisika nyons to kozal, o kanisa malam, qu'est-ce que je fais? Na sala kinin, o ezaki mabe, na kat, o ezaka sekre nanga, le lola bimisa yango e paya nanzam, na liko gande a gote, na racheté temps, parce que Mikolo, Ezamabe, bien aimé dans le Seigneur. Voilà ton commis la souka. Il y a prière na biso, au Tolwaki, de 12h à 13h. Na moment oe, na linga na yotoken, to recommande, journée reste à journée, na kat na mamboko nanzam. Oe azali ko bimate, a koki ko vanda quelque part, azali ko médite au fond ni ma commis. Oza kota na makomi ya nzambe, nzambe a continue kosolola na yo. Soko ozali kotambola, peut-être joie attitude, oyo yo moni koki koza malamu. Mais soki omoni ke, oza pe na possibilité ya ko atteindre église à partir ya minuit, olobi ke na minuit na kobonde na église, et à partir ya minuit soki prière esili, ale, ozongi, biso tozali na église, église ezali ouverte, pour la prière, ce que vous avez fait, c'est la catiana pour salir le sang avec Bantu. Et bien, au revoir, ma casse, en tout cas, qui vous rejoindre et église à partir de minuit juste, la prière à l'histoire de minuit juste. Quoi, minuit juste, et parce que prière et zobana, minuit juste. Bien aimé dans le Seigneur, tout à l'heure, qui est le bon là, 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 pendant ba euro etikali, tokutani na 20h. 20h, ezali deuxième tranche na biso ya prière, toujours 20h à 21h. Toujours sur le pardon, confessez vos péchés, misokola, pour être tout apparaître, malam l'osso ensemble. Tobodeli. Seigneur Dieu de gloire, topesio merci ensemble. Ou assister biso pendant tous ces 1 heure du temps. Na kati na maboneli. Toza toujours liboso na yo. Tozali toujours kolanda ba instruction na yo. Kamba biso ndenge yo lingi. Na tiki peuple nyonso na se na maboko na yo. Bisika nyonso aza ko jene bazali. Yawe bate la pe sunga bango. Ba o bazali en dehors ya Irlande. Mememan. Seigneur Dieu des armées, Bananyon Sobabimaki, Ba papa, Ba maman, Bate la bango, Ba sorbiter na yo, Bate la bango, Pesa bango makasi, Pesa bango makasi koleka. Seigneur, etez à la moment, Ya fardote, Mais à la moment ya ambiance, Autre d'aller qu'on passe ensemble. Lokoumo ezonga kakepay na yo, parce que tous ont besoin de gloire, nous ne faisons pas de la gloire. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, tout le monde, dans 20h juste, dans l'air, il y a Irlande.